Président, venez s'il vous plaît. Tenez la place ici, s'il vous plaît. Ça va. Au courant de tout, hein. Président, juste une petite prière. Tozongisi matondo ya mingi owuti na bapapa mosika na mboka ya Kinshasa na mawa mpe na bolingo no obateli bango okomisi bango na mboka ya Nkamba, mboka ya kimia, mboka ya solution. Tozongisi matondo ya kino bakozonga papa, totiki bango na maboko na yo mpe mabota mpe misala na bango totiki na maboko na yo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Soyez le bienvenu. Le 2 novembre, ba impression no ya liboso mpo okota Nkamba, pamba te mobembo oyo ezelamaki mikolo ebele, lelo se réalisé. Nakokaki kocontinue kovivre te, kozala Congolais sans kotia makolo na nga awa. Nazali Congolais, nayebi Simon Kimbangu azali mokonzi na biso. Lelo naye awa epai ya chef spirituel asala na nga oyo ye alingi. Naye mpo apetola ngai, naye mpo natika bosoto nyonso, ye alongola ngai mpe akomisa ngai ya sika. E nazopesa bino merci, merci na accueil ndenge bozeli ngai. Bato bazali awa te bakotala na télévision, napesi bato nyonso merci. Nalobi vive mboka Nkamba. Congo eza mpenza mboka ya richesse oyo ezali koleka meke. Voilà.